Non, ils ont commencé à filmer avant que lui. Nzela nano tokobeta masolo mosusu na bangongo ekoya, mais ezali nano moment te. Toyokana na ndenge wana. Merci. Âgé moi. Oui. Voilà, bandeko balandi ya Dimanya Télévision, tozalaki à la parquet. Ah, ok. Âgé moi. Oui. Voilà, bandeko balandi ya Dimanya Télévision, tozalaki à la parquet général ya Gombe, epai wapi papa Alain Bolodjwa ayaki korépondre na invitation na yo awa. Voilà, papa Alain. Toujours patient. Ameka na koexpliquer C'est qui? Mwana mboka Bruno Mimbenga, un mot s'il vous plaît. Oui, la lutte sera longue. Nous allons poursuivre le combat. S'il vous plaît. Ah, eza likambo ya triomphalisme te. Ok? Toyoti kosala instruction et s'il vous plaît, kozela nano tokobeta masolo mosusu na bangongo ekoya, mais ezali nano moment te. Toyokana na ndenge wana. Tosali triomphalisme te. Toti kozala na client kuna, asali déjà, magistrat ayoki ye, mais instruction esili te, ezali kocontinue. Lokola alakaki ke akoloba na mikolo ezali koya, tozela yango, mais ngonga nano ekoki te. Merci beaucoup. Merci. Non, ils ont commencé à filmer avant que lui. Il va dire quoi? C'est d'abord le journaliste. Non, il y avait quelqu'un ici. Tozonga esili. Ouais, c'est bon. Kutu nga nazala na garage kuna. Ah, ok. Ozwa interview mpe on parle. C'est quoi? Nani? Ebandaka, bokomolinga yango. C'est pas la. À Saint-Michel où tu as mis la téléphone. Bon, en fait, nani makambo ya mboka, nasosola, naloba, napanza, nanyata. Olukaka makambo olukaka makambo bakomona biso liboso na bango. Tozali mibali mpe basi oyo Lumumba, Kasavubu, Tata Simon Kimbangu batikaki. Eza boye te? Banu babunaki etumba na le 4 janvier, boyebi yango, 1959. Bana oyo babundaki etumba le 16 février. Bana oyo batata na bango babunda bitumba ya makasi, balongaki babelezi, bazwi lipanda. Eza boye te? Eske Tshilombo Kadima na bato naye bakoka biso? Eske bakoka biso? Bandeko na ngai, tovotaki nani na 2018? Tovotaki nani? Yeye yeye. Bongo sikoyo bato oyo yeye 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 yeye. Nalobi boye, na 2018 tokendaki na maponami kovote, mais bato basali mbilinga mbilinga, batie makambo na bango. Lelo oyo, lobi maponami ezali eza koya. Eske bokolinga lisusu bafraude? Eske bokolinga lisusu moto bino bovote te aleka? Mais makambo ndenge eza koleka, bomoni yango, basango nyenye. Ce groupe là, ce groupe ici, attention. Nyenye, makambo oyo CENI azali kosala na Kadima, bomoni yango? Makambo oyo batindi ye asala, oyebi yango? Ezali nini? Ezali nini? Eske bokotika ye? Eske bokotika ye afraude? Eske bokotika ye alekisa Tshilombo lisusu? Biliaki bango bisali nini? Biliaki bango bisali nini? Ndeko na ngai, nalobi na bino na kosakola Kadima, oyebi ndenge akomaki na esika wana. Nakoloba yango te, baninga si balobi. Mais aye, tolobi na ye sala fichier électoral, elingi koloba manaka liste ya bato oyo bakovote ya malamu, oyo moto moko oyo akendeki kosangole nkombo na ye ezala na kati. Kadima akamati ba machine, apesi bato ya Tshilombo. Koyoka malamu, apesi bango na bandako na bango mpo bango basala bakarte, bafabrike bakombo na bakombo bato bakufa, na bakombo bato bazalaka te. Batondisi yango ndeke, batondisi yango, bazali plus de 10 millions. Na 10 millions wana, elingi koloba nini? Elingi koloba mokolo ya vote, mokolo ya élection, bakovanda na bandako na bango, batindi baresultat na machine. Boyebi ete na loi électorale oyo eleki awa, balobi que on peut voter soit manuellement, soit électroniquement. Donc vote électronique ezali permis. Elingi koloba nini, vote électronique? Soki bosilisi makambo oyo baza kotanga, kingani songolo pakala ekokonte te, bakotinda résultat mbala moko na machine. Boyoki? Boyoki ngai? Boyoki ngai? Eske bokondima élection ya ndenge wana? Eske bokondima élection oyo Tshilombo asakanye? Bandeko, tozala na bomoto, tozala na bomoto. Bato balobi na ngai yo Fayulu na 2018. Olobaki bokende élection te mpo na machine à voter, bokende élection te mpo na 10 millions de fictifs. Bokendeki pourquoi? Nayebisa bino ntina tokendeki. Tosali audit ya fichier électoral na 2018. Tosali yango ensemble, ezalaki na auditeur, UDPS ezalaki na auditeur, MLC ezalaki na auditeur, UNC ezalaki na auditeur, biso mpe na dynamique na ECiDé tozalaki na auditeur. Ngai mutu na okamba bato nyonso wana, soki bake kuna, bazongi, bake, bazongi, toye komona ke na kati ya fichier wana bato 10 millions bazalaki bato te, bazalaki bato ya kokufa na bakombo bafabriqué mpona bapesa oyo candidat azalaki wana Ramazani, bapesa ye bavoix. Mais boyokanga, toboyi eloko wana. Tolobi ke tolingi machine à voter te, tolingi ba 10 millions wana te. Machine à voter tolingi yango te. Mpona nini? Po loi électorale oyo ezalaki wana, na article nango 237 te, elobaki pas de vote électronique. Olobi mais ndenge na suka eloko nini esalamaki na suka? Boyokanga malamu, boyebisa baninga na bandako, bopanza sango, parce que bato baza bilobela na bapanzi sango mosusu, bayoka makambo yenye yenye. Bapanzi sango mosusu bakoyoka makambo me bake koloba na ndenge na bango, bake koloba na ndenge na bango yenye. Na 2018, banganga Nzambe na biso bakatoliko na bamisio babengaki biso, balobi boye: makambo eza koleka ya baélection, bobanga te. Ata bafictif ezali, bazali, ata basali machine à voter, mais machine à voter wana toyokani biso nyonso na CENI, ezala lokola imprimante. Ok, ovote, ovote, obeti pan, ebimisili yo bulletin, ozwi bulletin wana, oke kotia na urne. Ezalaki ndenge wana te? Ezalaki ndenge wana te? Ebongo soki vote esili, résultat tokozwa oyo bakocompter, batangi moko, mibale, misato, nani agagner songolo. Yango wana tosignaki mokanda le 16 décembre na directeur de cabinet na ngai Pierre Lumbi, d'heureuse mémoire, paix à son âme, asigné mokanda. Elobi boye mokanda wana: lokola bapère spirituel na biso, basango na bapasteur, balobi ke bango bakofongola miso na bango, bakozala na plus de 80 000 observateurs, bakoya na barésultat, bokende, bobanga te. Machine à voter wana nyenye nyenye, ezali bango te, ezali position na ngai nyenye. Machine à voter wana bobanga yango te. Yango wana bomonaki tokendeki. Oyoki ngai? Ntango tokendeki, makambo elekaki ndenge nini? Makambo elekaki boye: balobaki ke bakotinda barésultat électroniquement te, mais bango batindi barésultat, batindi barésultat. Biso tozalaki na 220 000 témoins, bapesi biso barésultat, tomoni yango. Bakatoliko baye na barésultat, tomoni yango. Fayulu combien? Fayulu combien? 62,11. Barésultat eye. Ebongo sikoyo bana oyo bazalaki na CENI bamoni ete bali barésultat oyo ezalaki na serveur, babimisi yango, babimisi yango, fabriqué barésultat, bafabriqué barésultat. Baye kopesa Tshilombo bapesaki ye avant wana boyoka ngai avant wana babundanaki bolobi o kaka Ramazani kaka Ramazani bato bazalaki wana biso ni Ramazani bato ya Lamuka na bato ya cash bakosangana ekozala benda bika yango wana mbala oyo peuple eyebi. Peuple ayebi moto oyo ye akovote, ayebi bato oyo akovote mpo na ba élection présidentielle, élection législative nationale, élection législative provinciale. Eza boye te? Eza boye te? Bafabrike ba résultat, bakatoliko babimisi oyo ya bango. Mais bayebisi bango ke soki bolingi makila etanga na mboka oyo bobibiso ya nini bakatoliko babangi yango wana ndeko na ngai yo okomeka mokilo na mosapi. Okomeka mokilo na mosapi. Balobi na bino boye que Kadima azwi ba instruction ya Tshilombo mpo alekisa ye. Kadima alobi na Tshilombo, nayebi nga nazali spécialiste ya observation électorale, nayebi ba fraude ndenge esalemaka na mokili mobimba, nayebi makambo wana. Yango wana tia ngai. Omoni ndenge akomaki na place wana, bamisioni baboyi, bakatolike baboyi, me batiye na makasi. Sikoyo Kadima azwi bamashine apesi bato. Bomonaki mashine oyo ntango jipe ezalaki accident na Chikapa, bomonaki yango no? Kasumbalesa bomonaki yango? Na Kitambo bomonaki bato na mashine? Na Masina-Ndimba bomonaki bato na bakarte? Awa na Kisasa boyebi ete bato baza na bakarte fabriqué, eza boye te? Lobi tolobi boye, bino bosalisi enrôlement. Soki enrôlement esili basalaka nini? Baafishaka bakombo po moto songolo atala kombo na ngai Andre Ngumu. Est-ce que bakomi yango malamu na français contentieux de liste? Bato batali bamoni bakorige, ntango bakorige bakei ntango bakorige Basali ba liste wana, ntango basali ba liste wana balongoli ba doublon, sikoyo babimisi yango balobi na cabinet oyo eyebana na mokili mobimba, ba spécialiste oyo basalaka audit du fichier électoral. Audit elingi koloba nini? Elingi koloba ke botala na ba liste wana bato oyo bazali kuna. Est-ce que bato wana mpenza baza bato ya solo? Est-ce que bato wana nkombo na bango ezali ba empreinte misapi? Est-ce que misapi ezali nyonso to nyonso te? Est-ce que photo ezali? Ntango bakotala balobi ke non, ya malamu to ya mabe. Na 2018 bazwaki 22%, 22,6% ya bato oyo bazalaki na misapi te na kati, elingi koloba plus de 9 millions. Et ces gens-là, ce sont des fictifs, donc baza bato te, parce que ndenge nga navandi awa, biso nyonso soki bapesi yo machine balobi créer sala bakombo, nakoloba ke oke osali kombo na nga liboso, mosusu Saulo eza kombo ya mibale, Nguma Jean eza kombo ya misato. Donc okoki kosala bakombo nyonso, mais okoki kosala bakombo ndenge olingi, mais est-ce que okoki kosala misapi? Okoki kosala misapi? Yango wana bomoni, yango wana bomoni ndeko Kadima nyenye nyenye, yango wana bomoni ndeko Kadima, s'il vous plaît. Nyenye, calmez, calmez les gens ici, s'il vous plaît. Boyoka ngai. Bokoyoka nyenye nyenye, nasakola, naloba, nasosola, napanza. Naza kopanza boye, Kadima aboyi audit ya bato oyo bayebi misala wana. Mpo na nini? Boyebi ntina? Boyebi ntina aboyi yango? Parce que soki bato wana oyo bayebi misala baye, bakomona bafictif, bakomona bato bakufa, bakomona bato bazalaka te, bakomona nyenye nyenye. Kadima soki asalisi audit, bakomona bato oyo bakufa, bakomona bato bazalaka te, bakomona basoldat, bakomona bapolicier, bakomona bamineur. Bomonaki bafoto ya bamineur kuna, omoni yango te? Bon, bamineur bakende wana. Boyokaka makambo eza ebele. Botanga mokanda oyo natangaki le 19, eza na makambo ebele. Bino bomoni na 2018 balobaki ke baélecteur balobaki 40 millions 300, boyoki ngai? Sikoyo balobi bazali 43 millions 900, boyoki? Elingi koloba ke après 5 ans, population ya Congo emati kaka na 9%. Est ce que c'est possible? Or INS, Institut national de la statistique, na baprojection, il faut que population emata na 20%. Bon, bato wana bake wapi? Nyenye nani akendaki kosalisa enrôlement awa? Ato.